Bonjour, bonjour, bonsoir. Biskanyo sezoni bino. Na kombo na Yesu Masiya, topamboli Nzambe le Dieu le Père. Lelo tozolobela lisolo sorry. Lelo tobela lisolo oyo etali bana. Tangu mama outi kobota mwana na yo, azala mwana liboso, azala mwana mibale. Tolingi tofongola bino ba mama misu oyo bozangi koyeba, oyo bozangi Nzambe. Obomonaka au-delà te. Eza likambo lisolo moko elekani ana mboka ya Europe. Na koki kotanga mboka kombo te parce que si natangi mboka ko mutu akoki ko comprendre. Mais esalamelaka na bana na biso mingi sans le savoir. Ezala na bana mususu obota mwana na yo boye mwana lelo akoli, mwana komi 1 année, 2 ans, 3 ans, mwana azoloba te, bien mwana akoma makambo na nzoto, mwana akoma mobulu, mwana akoma makambo, eza makambo lokola eza lokola spirituel. Mais toyebaka te. Misusu ezalaka cause ke misusu mama tango uti kobota bat misusu baya kotalaka bana tango uti kobota ayeko visiter yo na ndako opesi ye mwana na yo oyebi état d'âme na ete. Oyebi état d'âme ya mama wana te, oyo mona te aza moninga malamu camarade. Or dedans misusu aza misala malamu te, misusu aza misala mabe. Ba mama misusu oyo toyebi so kala na Afrique ezalaki so oboti mwana no ya bébé na yo. Jamais tolongolaka ya bikoti na mutu. Totaka bana bikoti na mutu bisika bato bazali kolinga te mwana mutu ezala kolele parce que na Afrique eza système ke batala o to benga batali mwana bato mutu. Omona o mwana batali mutu to lali te mutu mwana kobeta bakomi ko salisa na ndenga bokoko. Il faut pe boyeba pe na poto pe makambo wana eza makasi. Makambo wana ezokende pe na poto makasi. Tango boti mwana la première chose, il faut kobondela ka mingi. Tango oza pe na zemi, ozo kobondela mingi. Batu mususu batalaka bana baninga mutu kaka ndenga aza na zemi. Ndenga mutu aza na zemi batali pe mwana na ye mutu sans le savoir que mwana la koboto me mwana komi ba problème mwana mutu boye makambo belebele na mwana. Misusu ezalaka bato misala mabe. Alors bien aimé dans le Seigneur, il faut to sambela ka mingi. Il faut te bonder la kamingi, il faut te baka nzambe na ba foyer na biso na mabota na biso bisika toza susu na bamboko toza ya poto oyo eza makambo ebele ya mabe eza caché na Afrique où tezaki biso komolo ya biso ke mutu wana azala misala mabe oyebi boye pardon boyebani ke mutu wana vraiment aza na misala mabe mais ana poto eyebanaka te ozomona kaka moninga malamu aye kotala ele ba pampers ele ba poudre ele biloko nyonso eloko nyonso omoni ndeko mama ndeko mwasi ntango lelo boti ana susu na bamboka na biso ya poto eloko nyonso mutu oyo ayebi yo bien aimé dans le Seigneur ntango ozo ntango ezali ya mwana na yo ya bebe uti kobota mwana na yo il faut kobondela nango makasi il faut kotiaka yango na mabondeli il faut kozala pe mama ya mabondeli tant que vous allez la femme sage bâtit sa maison. Loko na lingina bete la bino lelo lisolo uti koleka na kati na Europe na ko kotanga mboka te pe na kotanga ville te. Ndeko mwasi abotaki mwana na ye ndenge ezalaka ndeko mwasi kobota pe ya liboso. Botaki mwana ya liboso bien aimé dans le Seigneur. Muninga moko aye kotala ndeko na kati ya ndako. Tant aye kotala lokola yo kobota ya liboso pesa ngai na sokola yo mwana lokola ozokoka kosukula mwana te. Bien aimé, business kobota liboso ezalaka facile mpona kosokola mwana. Ozomona ka ndeti mwana kosele muka na bassin. Ozomona ka ndeti mwana ndeti muchopi moko ndeti ozomona eloko mo étrange moko boye. Ozomona donc business toleka na betape to souffre mpona kosukola mwana mbala liboso. Mais nzamba alola mais to considère biso mutu ta sokola biso bana. Ndeko wana kobota liboso abote pe ala mboka na poto talaka ozona papa te mama te ndeko te oya kobi kosunga yo oyo tokutana na bango na Europe bakuma pa famille lokola bandeko tongo kutana ndeko no boso ba munoko moko comme déjà famille na yo na mboka étranger oyo tozana ba mama te ba o bazana ba chance ba na ba parents na bango bazana ba parents bazana ba yaya bazana ba leki donc o bazana bazwa chance wana bazali mais ba biso ba oyo ezali ke oya na ba mboka oyo ozana papa te mama te leki te yo moko donc ndeko mwasi abotaki mwana ya liboso abotaki mwana liboso ba camarade ba ndeko ya kotala aboti mo bazo consulter ba ele biloko na ndenge eko sala ndeko ayebaka te nde bato ba ndeko sokola mwana mais mutu asala mwana ne mabe jusque là ti lelo ndeko mwasi ayebaki te ke basi basali mwana na ye mabe ndenge basokola kaka mwana muninga moko aye ko visiter kaka bo mwana bandi kola te namoni mwana zo la mai
tomoni na sokola ya bi ndeko mwasi alobi ete namoni a sokola ye mwana ndeko mwasi abi ok problème tokoki mpo kosokola mwana ngai zela ngana kende kozwa bakushe nazwele pampers na ye na biloko mosusu atie na berceau ndeko mwasi akotaki na chambre oyo elekaki na nsima ndeko mwasi ayebaki te tala mpe ndeko mwasi mpe ayebaki na ye mpe nzambe te bon ndeko mwasi ntango bandi kosokola mwana omoni nde tosokola mwana niveau ya baafrike bon lokola aza mama moko azalaki deja mokolo wana azalaki jeune fille bon kobota mpe ya liboso ayebi makambo ndenge ezalaka te mama nano kosokola mwana azosokola mwana systeme oyo ezalaka soki osokoli mo ozwi mai ezala na bassin osende nde tozomelisa yango mwana nzoka nde mama ti azwaka mai wana ndenge komelisa mwana moninga esi alakaki mai wana mabe abebiseki deja mwana moninga asokoli mpe mwana moninga abongisi mpe mwana azongiseli mpe mama mokolo mwana kamarade basololi mpe baseki balambi balie baseki ere mpe kokaka te mama na mpe akei jeune fille mpe atikali na mwana na ye azalaka mpe na mwana na ye mwana akokisi 2 mois 3 mois 4 mois 5 mois 6 mois mais mwana ekomi siko soki mwana azosakana oyo balobaka ke te mono azoloba te boye mono estce mono na butu asalaka so akosi toma deja mwana akoma deja koloba tata mais mwana ndeko abandeki kolobela abandeki kosala basini wana te omona kaka mona ndeti kosakana ndeti koloba ndeti aloba te bato balobi peut-être mwana oyo aza na singa bokenda botalisa peut-être akozala na singa bake mpe na hôpital telaka toa mpe na mboka eza développé bacheke mwana baconsulte mwana babi te mwana azali na singa te mwana aza na ye normal ndeko mwasi mpe azongala mwana ne na kati ya ndako azovivre na mwana akosi inani mwana alobaka te mwana alobaka te mwana azoyoka me mpo apromese aloba likambo mwana aloba te mwana kitoko talaka mwana ya liboso mpe ya mobali azoloba te bafandi koma mwana bakesi na bopitali te totalisa lisusu bien bataisi bazongisi na hôpital bacheke batali babike gorge ne eza bien morale ne eza bien bongo na etumaka nyonso tu ya mwana ezofonctionne eza malamu mais koma mwana azoloba te parce que eloko epesaka mwana koloba lolemo batali singa na lolemo eza te bato mosusu babi te lokola aza mwana liboso bana mibali mosusu lokola aza ye moko na kati ya ndako balobaka facilement te bien aimé dans le Seigneur mwana ndeko mwasi mpe azalaki na vision te ke abuka mabolongo abondelaka nzambe nini ezoyela mwana bon lokola epayokayoke te mwana na bana mingi ya liboso ya mibali bazaka facile te mpona koloba bien aimé soki omona oboti mwana ya liboso ya mobali ke baloba nokini te banga balobaka noki te ke nokotikela bacrèche malgré bato bazoloba balangage na bien aimé fo kotelemela yango yango fo kozalaka mwasi ya mabondeli fo kotelemela ntango oboti mwana na otia mwana na maboko na nzambe bonzeli na makila na yesu masiya nzambe azwa contrôle ya mwana na yo bien aimé jeune fille wala ndeko mwasi azalaki na vision te azalaki na vision te ke aza na esprit ke tika ta nasambelaka tika ta nabondelaka ya monaki ngo kaka normal okoyo balobaka ke na mboka oyo soki okoti mwana liboso na kati ya ndako mwana liboso surtout bana mibali balobaka noki te ye mpe alataki likambo wana na motu na ye afandisi ngo na motu abi lokola akosi inani akoloba kaka mwana akosi 2 ans mwana akosi 3 ans mwana alobaka te mwana asalaka na basili mais azoyoka bazonga su na hôpital bayebisi bango eza kaka babi te mwana aza na ye bien tocheke mwana tomoni mwana aza na ye bien eye kosala ke kaka ndenge ndeko kaka kobetaka masolo na baninga akende kovisite neti kaka bavisitaka camarade ake kotala camarade na ye mpe na mwana na ye ake kuta camarade aki mpe so na camarade na ye bazosolaka mwana ngana alobi te ça fait déjà 4 ans yango oyo azoloba te nde moninga na bi toza na convention na église na biso nakotanga mpe kombo ya église wana te abi toza na convention na église na biso ekobanda jeudi bien aimé dans le Seigneur moi moninga mpe nakoya ndeko mpe ntango azongi mpe na ndako mpe jour mpe convention ebandi camarade nekuta rappele abi yaka convention ekobanda alobi tolonga avant poti le temps tokozwaka batrain tokóma kuna toyeta premier jour ata deuxième jour tokende te premier jour ta tokóma ta kokóma na convention wana nde baya kokende mpe convention moni nzambe alola ntango nzambe alola asalaka likolo bana na ye ndeko mwasi amemi mwana ya liboso ya mobali mwana kitoko bogar ake na mwana na convention sikoyo ntango bakoti na église mpe bandi bandi mpe kopriere bandi kosambele apres pasteur alobi ke nazobondela mpo na bana bien aimé kobondela mpo na bana epa basala na nzambe
eza pe na motu nyonso te okoki kopesa mwana mpo atia loboko na motu te. Eza pe na bato mosusu mpe ekuta mosusu asimbi mwana te mebi sika ozali Saint Esprit asimbi mwana pe mwana abiki. Ndeko mwasi bandeko bonde asimbi mwana ne na loboko. Yango moni bien aimé biso ba mama même ba papa tant ba mboka otoye. Eza makambo ebele eza spiritualité. Toza makambo ebele zeli ko combattre bana na biso o mona net mingi te ko remarquer biso na poto eza na bana mingi muso abotami azoloba te muso abotami kizengi en tout cas manga bana bazobotela kizengi na mboka poto na Afrique oui ezali soko mutu aboti mwana kizengi na Afrique oyo aka te c'est eza famille na bango mais ana poto ya c'est ma famille te eza pena mitema mabe eza mingi na kati ya mboka oyo poto to fandi bien aimé ndeko mwasi tonga kei na na convention wana tant on peut comme la convention ce qu'on pasteur wana la première jour lui que nazo bondela pona bana nyonso ala bandi ko bondela pona bana bisika pasteur azalaki Saint Esprit asimbi lui que ça mwana moko aza awa alobaka te ayokaka na alobaka te atali pe comme mwana ngaza ya mobali mama na soka za na mwana aya na liboso ndende ko mwasi azwi mwana simi mwana na ye aleki na ye liboso amona ete atali gauche atali droite oh kaka nga mwana mutu aloba te parce que bamama nyonso bafandi kimia seke eza mwana ngai azwi mwana ya 4 ans ya mobali aleki na ye liboso pasteur bandi atali mwana fixe mwana question liboso aposaki mwana mama wana bi jour yo obotaki nana sokolaka mwana na yo mbala liboso abi jour obotaka tant mutaka na ndako yako visiter yo nana sokolaka mwana na yo après maman yeko fona abi ko raisonner bien oui non e batime ba ninga ninga yaka na ndako nanga ba yaka ko tala nga ko bota liboso ba elanga ko na ko lakisa ngai ko sokola mwana alobi oyebi ke jour oyo mama o mutaliboso sukulaka mwana otanga awa utaka na maternité aya balobaka ke a ede asukola mwana yende mutu abebisa mwana oyo mwana mwasi bandi kolela pasteur ayebisi ke kolela te tant que la Bible nous dit ceux qui ont révélé ils ont condamné et nul sans effet et qu'on la condamné par et qu'on la condamné na ba prière poto condamné à notre zoko bondela mwana oyo akoloba na kombo na Yesu église ebeti maboko babandi ko se babeti maboko mwana 4 ans lobaka te babandi prière babandi ko prier bamoko mwana lembi mama na maboko na ye tanga lembi mama na maboko boy babandi ko prier mama eloko aliboso mwana wana abimiseki na munoko na ye papa belelaki kombo papa abeleli papa tanga beli papa mama bandi kolela mwana telemi mwana baka atuka mwana albaki kombo musutane ko baka kombo papa magelo le meseki kilo pona koloba kombo papa so belaka kombo papa pasteur ma yesi bon que kozanga sous prière que to banda prière ti jour convention ko sila mwana il faut la délivrer il faut aloba ndenge bana nyonso bakoloba lobaka ti maman bani ake prière premier jour deuxième jour troisième jour de ba ko sala clôture ba prier pour na mwana pe église mo en tout cas c'est donné ti pour na mwana ya mona lingina pesa conseil ke na bandeko basi soko ozana zemi na yo ozana zemi na bondela kanzambe bombaka bana na matela na Yesu protéger ka zemi na de ba miti jour ko boto jour ke maternité bondela ka mingi na bana ozongi na ndako ko pesa confiance na mutu nyeso te ke soko yanga mwana latilanga mwana couche non tango pesi mutu asokola mai asokola mwana na yo na berceau na bassin ya mai kamata mai wana déclarer bondela esanzambe na bongoli mai oyo makila mutu nyonso koloba mabe likola mwana akotake mwana ngaze beba ebe eloko te azoloba te nzamba lo yo mtomoli mtopesi nga mwana fa vivre na bonheur obondeli odéclarer likola mai wa le sang de Jésus elata mai wana ebongwa na makila mwana nga mutu nyonso akosukola mai wana akosimba mwana nga po asukola mwana nga azosukula mai ete azosukola makila na Yesu Masia bien aimé ndeko mosi soka ayebaki nzambe quelque part alingaka kuta na problème wana te mais mutu o ayebaki nzambe talaka mutu abengisi moninga pa camarade pa bengisi na convention yango mwana ndeko mosi pe moninga mo abesu mama yaka to yaka na peut-être na convention na biso na pesi o invitation quelque chose na ba occupation na kota to na ba occupation bele to kina misala to ça makambo ebele soko mwana oza mwana moi na moi espace mo ndeko ata jour moko kende
kende convention na bondela na nzambe et pensi les allons comme moi seconde mais epesa ba gloire ezeli mukila ko tigala ko stopper ngote ya on a esi bien le conseil na lingana pesa pa ba maman ke to zala kama ile na bana na biso tongo uti ko bota yeba ko batela mwana na yo mutu nyos teza mutu ko lakisa mwana na yo mutu nyos teza ka te longo na couche mutu nyos teza pesa na sokolo na yo mwana bien aimé eza makambo epele musu to yeba te ke obota mwana no mais mwana kuma na ba problème or mutu musu dans le jour il y aura ma tête oh la même ka yenta sala mwana mabe sans le savoir ya on a pesa qui conseille na ba maman nyos o bazali la baze o bana ba botite o beza bana ndako il faut faire attention na mutu nyos ko pesa ete pas sokolo yo mwana ya on a poko na lelo na pa moli bino na kombo na Yesu Masia conseil na linga ki na pesa bino ezali ya mwana ndeko nyos zala sage pardon zala sage na vie na yo na ndako na ona bana na pe na famille na yo mobimba que Dieu vous bénisse. Bye bye. En tout cas, vous partagez message outil nanzela ya Voice TV officiel. Vous s'abonnez massivement na kombo na Yesu Masia. Bye bye. Bye bye.